Oui, bonjour, on a internaute, nous sommes sur biso. À la présentation, Martial Numbi, à la kamikaze de la presse, quand on a vu ça, donc, ce jet privé n'a quitté, et à l'actualité aujourd'hui, jet privé quitté par Stock Music, Azali, musicien, aza mpe na studio toyeba na ye lelo oyo eloni esalaki totourne na émission parce que il m'a appelé, il m'a dit que il a trop à dire. Tozwana ye mpe lelo makambo ya acoustique oyo ezobetama. Ye donc expert na parmi ba acoustique oyo ebetami, nani abeti acoustique ya kitoko, mpe tokolobela na ye baactualité nyonso musicale oyo lelo eza na à la page quoi. Na permission cameraman nango afunga déjà caméra, omona invité aza juste à côté na biso. Bonjour. Bonjour. Comment ça va? Ça va, bakoba Nzambe. Etalaka bana kini baotala biso poto partout. En tout cas, kitoko, vraiment kitoko. Ah oui, bien sûr que maintenant tout va suivre lelo tel que Tom Lobai azotala biso, c'est Koufi azotala biso depuis Europe. Bon, on a une petite présentation na yo, qui es-tu, ça nini juste pour que votre côté la émission. Nga na jeune talent, naza musicien, artiste, nabunda na bandenge na nga. Nayebi ke ebele bayebi nga na teme, ebele mpe bakoyeba nga par rapport kaka na boulot nde totravaillaka. Mais na jeune na travaille, naza musicien, na musicien vraiment. Stock Musique yeyo, leki na bino, ndeko na bino, petit na bino yeyo. En tout cas, topesaka demo mieke, topesa bapart na biso. Yo oyebi ka musique ndenge ekende. Tu es musicien, tu fais quel genre de musique? Parce que on dit bien que la musique, ça va façon télé, donc tu fais le rap, R&B, et alors toi tu fais quelle musique? Non, je fais l'afrobeat. Afrobeat, c'est quand nous omona baninga mosusu bakosala benos bi, napesi mbote place eza afrobeat vraiment nde yango nde eza balie na nga, Enos B, Daju, façon musique wana. Opesi mpe na sedona moke mpe na Fabrigaz na babiloko na ye mpe yango mpe esalaka kilo mpe nga azala bato mpe bapesanga ta oyokanga boye ndenge bavie na nga mpe bakopesanga toyeba. Ah oui, non, les gars, avant de continuer ma question, la il faut pas vivre en live parce que c'est la première fois, d'autres gens ne te connaissent pas. Il faut pas, bah, découvrir yo tel que Apollino Kitenge azotala biso et ça la fait bien à Sebadju, il y a Maman Rita. Na nabeta biloko déjà, nabeta sokeke otiki ngai awa, mama ya miso se kolelaka ngala amati mpe poke basukasuka mpe pesanga zero utobutu tina ntango yeba motema nanga ekoya kosokele. Napesa babiloko wana na déception, napesa yango, napesa mpe na kitoko mpe napesi ebeba mama, ebeba lelo, ebonga mama, ebonga lelo. Nzambe, kitoko na yo bebe kobebisa te, kitoko na yo papa epanza mabala likola kitoko na yo. Voilà, napesa deya babiloko wana. Je crois que bato oyo baotala déjà biso na YouTube base retrouve déjà na babiloko wana. Bah, on s'est retrouvé aux musiciens à quel groupe? Parce que okutaka boye te, est-ce que otravaille na bamusicien mosusu te avant osala carrière na solo? Non, on travaille na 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 moto. Je salue maestro Fabrice Place aza juste, c'est mon idole. Natamboli mpona ye, natali nde batravaillaka nde yango mpe eloko epesanga mpe mposa otravaille musique. Quand je fais la musique boye na bacourage ya otala vila noko mobimba nde mpe bango babandi otravaille, bakosala mpe musique na bango ya bien mpe bape epesinga mposa lelo ke nazala lelo oyo naza lelo, ke nakutana mpe na yo boye. Talaka yo mwasi ya kitoko, mwasi ya pembe, mwasi ya taille, voilà. Ah oui, tolobela na lelo ya actualité, hein, bato bazosuivre biso bayebi ke acoustique oyo eza kobattre record. Selon toi, ntango ozotala baacoustique nyonso betami ya baFerre, Kabose, baDeplick, baJDT, nani koti? Mpona kobeta vraiment acoustique bien wana, sikoyo so na partage bongo elakisa wana naza ingrat, mais bango moko ti bayembi acoustique na bango, bayebi ke nga nayembi, mais oyo aza likolo, oyo aza boye. Pourquoi? Parce que musique, musique ya niveau na niveau. On fait la musique biso tout, mais eza baniveau na niveau. Oyebaka ça, c'est un grand, voilà quoi. Ferre amokolo, amokolo, bamasolo oyo ezalaki na maboko ya bapapa oyemba, banani banani lelo baza te. Il faut toyeba valeur ya moto na moto na baplace na ye. Selon toi, tu vois que c'est Ferre Gola qui a bien chanté ou bien baninga nde mosusu? Oui, mais yo oyebi te, oyebi yango te ke Ferre apesa makambo kote wana. Faut oyeba yango bien. Eza eza na ndenge mabe te. Nayebi ke ba oyo nyonso babeti ba acoustique na bango na félicité bango na pesi ba bon bon boulot na bango nde ba travailler, mais toyebi déjà, toyebi ke bakote wana, bapanzi wana basimbaka te mpona Ferre. Ayaka na ye mabe, ayaka mabe vraiment, apesaka baboulot na ye, apesi bango te place aza. Sikoyo lelo tu fais la musique, pourquoi t'as pas jugé ya okota ata na label moko, ezala comme sponsor na yo, ozopesa coup de pouce pour que badécouvrir yo mieux au lieu de travailler toute seule? Label, balabel déjà eza, balabel eproposé nga, mais mode confinement nde esalaki ezongisa biso nsima. Mais déjà naza na vie na ngai, vie na nga, nakotanga nkombo. Ouais, ça dérange pas, c'est l'émission, hein. Bona wa Nzambe, bona wa Nzambe, bosi bona wa Nzambe, napesi bango te. Place oza, ye moto asoutenir biso, Christophe azala boye, totelema te, toza nde toza boye. Napesi bango te ebele, donc sanjikange bango te ebele. Talaka capitaine na biso Aderi. En tout cas tozolinda vraiment mpona kozala epa moto. Eza na mabe te, eza mabe te, kasi nazwi deya, nazwi baforce déjà mopanza Fabrigas, nazwi baforce wana nyonso. Lelo nde sikoyo nakoki kopesa baqualité na nga, qualité na nga. Naza en studio, je travaille beaucoup, nabose. Bato bana besoin ya contacter biso, boluki, boluki Stock Music. Stock Music eza na internet, page na page na biso, bozwa biso wana. En tout cas babulo eza, babulo eza mosu, mbongo mosusu opesaka, obwakaka nango, okabelaka bato, oyebi eloko okosala te. Soki so tiango na musique na biso oyo ekofutaka, esala eloko moko boye na kati ya mboka na biso. Voilà, voilà quoi, message yanga. Ah oui, là, sûr que maintenant ozosuivre biso na Séisme TV na biso oyo, nakosenga na bino kaka bosabonner ebele vraiment. Marcel Obi à la Kamikaze de la presse, je suis ici, hein. Bosabonner et osalama vraiment bien makasi. Je profite pour saluer Clara Kalombo, la crème de Banda. Je salue aussi Franck Akifuka Konano, je salue aussi Golf Mbala, vraiment komelaki nga, que je décide que je te dédicace plus, je vais le faire aujourd'hui. Golf Mbala, je fais des gros bisous à une personne spéciale, la Bengando, le meilleur de tous les temps. Je salue aussi à Somoma Balkadouner. Maintenant lelo etanke musicien, ntango otaka baninga mosusu musicien oyo, ntango ozomona oyo vraiment aza na talent, aza digne d'être musicien, c'est qui? Makambo oyo vraiment, makambo oyo Abdul aboyi, makambo oyo. En tout cas musique nyonso yaka nango musique mpo na nga, mais naza nde na musique sikoyo. Oyebi teke musique ntango esalama ezali polémique. Yo ntango okoti na musique, il faut ozala moto polémique. Ntango obenga okoki wana besoin nasala promotion no bayeba, c'est-à-dire que tu dois t'exprimer comme il se doit na télévision pour musique sans polémique. Ya problème te, tu vois, problème ya nini? Musique na biso ekotongama na polémique te, mais d'une part il faut toloba nde bavérité ya musique oyo esalema. Voilà quoi. Par rapport na question tuninga, nazala base nanga na musique trop ya Innocent, tu vois. Innocent soki aoyemba ou bien apesi eloko moko boye na TV, nazala ma l'aise, faut nalandela yango, nayoka ndenge atravaille, tu vois. Ebongo soki bamusicien oyo neti yaka ba JB, Oyo ba JB Mpiana basali déjà musique, déjà aza déjà star vedette ya patron na bandenge na ye. Bafali tutu koloba te, bakangi déjà mboka na bandenge moko boye. Mais voilà, totala nde biso bato toya ya nsima nde yango moko tosala critique wana. Epa Fali osala critique moko, epa JB osala nini, Wera osala critique moko. Baza deya na bamusique oyo basali, même lelo ke batravaille lisusu te, mais baza na musique oyo basali ke mosu okoti mpe na bar, na boîte, oyoka yango kaka. Voilà, c'est que biso nde toza na devoir sikoyo ya travailler dur. Il faut travailler vraiment ke topesa baforce na biso par rapport na ndenge omonaka les jeunes boss nyonso bi. En tout cas so naoloba kombo na ye trop, ye mosusu naoloba wana sentiment te, mais naoloba ma na boulot, parce que kini momba bayebi ke apesa babiloko ya bien. Apesa biloko ya bien jusqu'au genre ozoboya te, ozondima nyonso monteke moyen osala vraiment succès eza te, parce que beaucoup de gens batrouve kati na que tu es trop faible. Parce que so oboyi moto nde osali succès, eza bongo te. Succès ya boulot na yo, succès ya boulot na boye, juste ya boulot na yo. Ntango otravaille, succès nde yango wana. Eza nango te ke oboya moto. Lelo so na ye na plateau, naboyi na motu moko boye, suka na wana ozwa nini? Eza na bato mpe babeta bamusike ya mabe vraiment, omonaka bétise moko eleka na TV. Neti nani? Nga natanga, yo moko otalaka te. Il faut otanga, parce que bato mosusu, mosusu ayebi na ye te, ayoka te. Bamusike oyo eleka na TV na biso vraiment awa na baréseau sociaux, il faut otalaka yango ke musique oyo même nga na parent nanga tokotala yango te. Baza na bango ebele, mais moya to bando oyo otanga bango awa te mpona tosala bango promotion te. Yo moko oyebi yango. Oyebi yango. Ah oui, tokomi koma biso na suka émission na biso. C'était une émission découverte pour que badécouvrir talent na yo. Tokofi konsu moke avant tokoma na suka émission, avant de mettre close sur cette émission. Je profite pour saluer Sélé Matouba azotala biso. Je salue Jacques Abangue, bambote na vraiment. Je salue aussi Blaise Fumu bazotala biso na Séisme TV. J'en cite la bambote na yo, bambote ya trop na biso fian fifi de fian. Tobi vraiment tokamwa Christine ya Innocent moko ozokumisa que tu chantes comme lui. Innocent, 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 chant na ebele, top modèle nasepela nango. Tokatala otelemi na Otelemi na kwe, ezali kozeloko te na motoki ya tibuze. Voilà, chango nasepela nango. Mosusu, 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 mosusu. Amona ya. Oyebi oyo eza internet, bato baosuivre yo ebele tel que Seboka, le grand séisme. Bon, ozala plus na besoin basentir vivacité ou soit chaleur de musiciens pour que bako attirer le baproducteur, pour que baproduire tel que basongo mwana komettre mpe moyen na ye barisible na batenant titre. Mais quand tu es trop comme ça, bon, la musique faut un mouvement quoi, il faut pas sentir chaleur na plateau te. Nayebi mouvement olinga te neti babiloko na nga na kopesa, neti babiloko na nga, biloko na nga mosusu oyo naobimisa déjà, nakopesa na ngango lulai opération na supporte me kozanga yo ekomelinga impossible. Jiri tense ya kotala moto tikaki na esanga, eske aza viva to mpe akufi? Wana eloko na oyembela bona wa Nzambe, bona wa Nzambe, bona wa Nzambe yaka pukozangi mawa. Lesusu nakoti yolobaki nanga sokoke voyage tokobalana. Voilà, musique. Ah oui, donc comme la sous émission, la c'était une émission découverte pour que les gens puissent te connaître, oh, bah, s'intéresser na yo. Ils vont t'appeler, tu vas donner tes numéros, bah, producteur, donc pour soutenir. Voilà, on peut contact 81 plus 243 82 18 655 67. Oza na besoin contacter biso, contacter biso. Mwa conseil, mwa idée ezala bien mpona topartage yango. Tozobunda, totravailler. Lobi mpe ezalaki, lobi mpe biso tozala wana par rapport quoi, mwa bambote. Bien sûr que oui, il faut saluer des gens en télé. Bengaka Kamsi Makengo de Paris, bambote ebele. Apesi Vodi Kabulu mbote, papa Remi mbote, Ivoma ya patron mbote ebele, HK Elel Kabasele talaka bato bakangi Londres bamwana mbote ebele vraiment. Merci vraiment Nando qui est disponible dans les canaux émission Cours de Grand et Marcel Mombia. Je profite pour saluer Garcia Kosio, un suivra qui vit de près. Je salue aussi Liliano Maccabi, en Francis Daya. Vraiment, il salue vraiment bien la news pour Talakinga. Et tout coup, mbala nsima na invité mosusu na sujet mosusu. Bosabone ebele. Merci mingi na Lionel azalaki wana mpona kozwa biso baimage et merci na bino surtout bozalaki connecté, branché. César Elena esali vraiment bien, Irénie et Pio, la motivation. Okutani mbala ya nsima. Esala.